ete ya Noel Tchanyi na Peter Tchanyi na Ting Pululu na Olivier Kamitatu. Merci. Bonjour Batata Bamama. Bonsoir. Selon ba héros tozali na pesi bino mbote balandi nyonso bolingaka Elite Télévision. Ngai wabino arbitre ya peuple, villageois 100%, muuta nalingaka bino mingi. Na ye lisusu. Lelo mama na ngai ya likambo ezali na kolobela mayema tali loi ya Noel Tchanyi. Oyo bauti kosomba yango epa Ting Pululu o azali député national. Bakeye ko déposer loi mokolo mwa lelo. Ting a sali déclaration ya koloba ete aza déjà na mobilisation ya 215 députés. Azali kosala effort ya kolekisa au-delà. Ekoleka te. Tokobeta masolo. Na ye kolobele lisusu tweet ya Peter Tchanyi. Peter Tchanyi alobi ete bo éliminer Kamere Boche na prison. Ao bozo linga lisusu bo éliminer Moïse Katumbi. Tokobeta pe lisolo. Tokosukisa na lisolo ya Olivier Kamitatu. Mundele wana. Oyo pe alobi soki loi ya Tchanyi ya Noel Tchanyi eleki na parlement tozolongwa na union sacrée. Merci. Voilà les sujets oyo tokolobela mukolo mwa lelo po tozwa eloko na eloko totia na esika na yango tomeka empe kosokola babosoto mosusu oyo bato bakoloba yango ezali malamu te. Lelo batata ba mama tozwa nano Noel Tchanyi. Est-ce que likambu ya Noel Tchanyi uto loi Tchanyi ekokani na IDPS na ndenge nini? Puisque Noel Tchanyi boyebi na 2018 azalaki candidat. Aza mutu ya IDPS te. Sikoyo problème na ye ezo kota na IDPS ndenge nini? Ezo se marier na mokonzi ya mboka ndenge nini? Rien à voir na babiloko wana. Noel Tchanyi aza congolais. Comme ba congolais nyonso. Alali alamuki amoni ke non. Ngai pe na sala proposition ya boyi. Muntu koko telemela muntu na démocratie azate. Muntu nyonso azali na droit na kati ya mboka oyo na respiration zamba pesiye akoko proposer pe eloko ya koloba. Mais nazo comprendre te siko ba congolais mususu oyo ya bandoki ya ba congolais oyo mususu bazana motema mabe. Pe na bato mususu o bazali ata ba congolais te. O bazali 50 demi Dakar ezosuwa bango bazobota motema mabe bazwi ngambo wana balatisi IDPS bazwi ngambo wana bazolatisa mokonzi ya mboka pona nini bandeko. Il faut quand même te respecter parti présidentiel, te respecter mokonzi ya mboka. Ezala Moïse Katumbi, ezala Noel Tchanyi, bango nyonso na kati ya union sacrée. Siko tozo comprendre te bitumba oyo ezolata IDPS ke ndenge nini. Ke Noel Tchanyi aza mutu ya IDPS toyebi te. Ke Noel Tchanyi boyebisanga na Noel Tchanyi aza nani. Aza congolais comme tout ba congolais nyonso. Bandeko.
naza koyebisa bino bato bozozwa makambo bozolatisa yango parti présidentiel uto bato oyo bozali kozwa makambo bozolatisa mokonzi ya mboka eza jitu normal te. Soki boza bato sincère, soki boza ba vrai congolais, boko koloba babiloko wana boza na kati ya koloba ezala butu ezala moi te. Muntu akokoloba biloko oyo seka ameli shimboka ya makasi, ameli chikata, ameli agene, ale salie troubadour abandi oloba po azwa parti présidentiel adindise na kati ya makambo wana ezali ditu normal te, ezali malamu te bandeko na ngai. Bo invite kombo ya IDPS na kati ya bamakambo na bino, bo invite kombo ya mokonzi ya mboka, bo yebi réponse o tata mokonzi wa ekolo apesaki na kati ya makambo oyo. Soki lelo eza na bakongole balingi basomba likambo ya Tchiani comme honorable Ntingi azali na raison na ye. Congolais nyonso amoni ke non makambo Tchiani azoloba otono eli Tchiani a proposé eza normal, bana droit ya ko soutenir ye. Mais eza te mboka mata makambo na bino boya ko latisa yango IDPS non. Bokomi kaka lelo so bolali bolamuki bokoselaka IDPS makambo. Bolali bolamuki bokoti mokonzi ya mboka. Sans combo ya parti présidentiel, sans combo ya mokonzi ya mboka, c'est que beaucoup comme la maïti. Rien à voir na loi ya Noël Tchiani, na parti IDPS, na mokonzi ya mboka. Noël Tchiani c'est un Congolais, azali koloba inspiration, azali na droit ya ko proposer pe likambo na kati ya mboka woyo puisque azape moko ya batu ya mayele. Ndenge na mesala ko yebisa bino ke non. Muntu ko sengete na likambo yo au moins à l'étranger. Mais oyo ngai en tant qu'arbitre ya peuple na yebi, na yebi ke Moïse Katumbi aza congolais. Batebele na yebi ke baza ba congolais. Mais comment lelo yo e komi ko choquer batu mususu e ko soa bango e ko pesa bango moto na kebisi bandeko nyonso oyo bazali kozwa kombo ya parti présidentiel auto parti du peuple, parti national, parti oyo lenda, parti oyo pika, parti oyo nyokoma mingi pendant 37 ans pour bazwa pouvoir bozala quand même na respect na parti ya IDPS. Toyebi komba ya bino mususu te. Ba mususu lere bato bazalaki ko bunda bango bazalaki kolia ba shawarma, kolata kitoko kolala pongi. Ole kana nzela bonde musala botikali nango ya ba journal na kolata ba bilamba ya chichi kotombola misafi boy. Bato bafingama bazebele. Mais l'air IDPS abundaki pona intérêt général ya peuple congolais. Moi invité pour impliquer IDPS na kati ya makambo na bino. Eza du tout normalité. Yango na yebisaka bino boyekola d'abord ko respecter quand même secrétaire général Augustin Kabuya na Jean-Marc Kabund na bande ko lokola ba Peter Kazadi bande ko bazebele na kati ya IDPS ba Jeko Beya ba Christian Lumo ba Ndeko Yemane ba Yves Bokulu bazebele ba Emmanuel Luboya ba Eli Luboya bato bazebele boko ko respecter na kati ya parti. Nde na yebisi bino bobenda na matoyi. Bobenda na matoyi na yebi ke to se comprendre boyoki o ezali susi na ngana bosenga na ngai na ko yebisa bino ke non makambo na bino ya Noël Tchiani aza congolais lelo yo Tingi Pululu aza na kati ya Assemblée nationale alobi alati mukumba wana azwi bitumba wana bango bakei ko déposer lo wana na kati ya Assemblée nationale. Kasi tozwa ba effet ya maloba ya muntu lokola Peter Tchiani. Est-ce que
Noël Tchanya aza problème na Kamere. Kamere aza problème na justice congolais. Monto akangi Kamere eza justice congolais na biso nde bakangi Kamere. Ba condamné ye. Ezali IDPS ete, ezali mokonzi ya mboka te, puisque IDPS ekoleka, justice congolais ekotikala. Mokonzi ya mboka mandat na ye ekosila. Lelo akotika pouvoir, lelo akolongo pouvoir, lelo bakolongole na pouvoir, mais justice congolais ekotikala. Puisque namoni esika moko te l'air Kabila longwe na pouvoir que batiki batu nyonso bazalaki na boloko namoni yango te, o bazalaki condamné na ba effet ya kimoyibi na bato babomaki namoni te batiki bango. Kabila kei Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo en tant que chef de l'État, en tant que Siona, en tant que Mwelon Blende, Bic Rouge, mokonzi ya déboulonnage, en tant que l'homme le plus géant au monde, président Wazana Mas Konengi Samonde Mobimba, na moni te esika atiki batu nyonso Kabila kangaki. Non. Justice na biso eza indépendante, ezali na poche ya Félix, ezali na poche te ya parti IDPS. Non. Makambo ya justice eza à part. Dossier ya Kamere botuna justice congolais nde bazali problème na Vital Kamere. Mais leur un journaliste a co-tweeté olali olamuki olie soki nchikata omeli soki nini toyebite ale obandi koloba ke non bo éliminer Kamere. Nani a éliminé Kamere? C'est bozo s'attaquer na justice congolais oyo basali musala na bango oyo oza koloba ete non c'est que l'air basali bo ba éliminer Kamere ba olinga ba éliminer lisusu ndeko Moïse Katumbi. Eza du tout normalité. Avant ya kobimisa quand même maloba, il faut que peser ma mot. Kotala maloba ozali kobimisa. Wana nini bolingi likambo kaka muke, bolingi bolatisa ngo kaka mokonzi ya mboka. Likambo muke, bolingi bolatisa kaka IDPS. Yango monaki mokonzi ya mboka kendaki plus loin ya koloba ete na bande kwa Vital Kamere koloba ke batika kosakana na moto. Ndenga pe naza koyebisa Peter Tchanyi. Tika kosakana pe na moto. Tabaka maloba na yo oza kobimisa. Eza malamu te. Les rozolo bake ba éliminer Vital Kamere. Oza lokolo oza koyinie justice congolais. Ou asambisi Vital Kamere. Il faut d'abord avoir respect na justice na biso, na ba magistrat, na ba procureur. Na minito ba procureur na biso, ba magistrat, ni ba avocat baza na poche ya motu te, baza kosala mosala na bango na lolenge esengeli. Soki bino bomesani yo Peter Tchanyi, soki mesani kozala na poche ya motu, biso ba mosusu te. Il faut que peser quand même ba mo o bozali kobimisa. Eza du tout normal te, botika makambo na bino wana, kolatisa yango parti IDPS, kolatisa yango tata mokonzi wa ekolo, kolatisa yango justice congolais, justice asi asali musala na ye, botika quand même, soki eza na mboko ezalaki na nyango makasi, eza RDC, to moni pasi makasi, to leli mingi, to souffrir mingi, to moni eloko te, bande kona biso bazali libanda ya mboka, ko souffrir, na bapele ya membre ya bafamille, oba kovanda na Congo. Mikolo nyonso ezaka likambo ya $50, muntu abengi muntu na Grèce, muntu abengi muntu na France, muntu abengi muntu na Belgique, muntu abengi muntu na États-Unis, muntu abengi muntu na Afrique du Sud, muntu pona nini mokolo nini pe muntu aza na Belgique akamati pe téléphone abengi muntu na Congo asengi pe quelque chose, muntu ana tindeli 100 atindi pe 200. Mais bande ko bazali libanda ya mboka bazali ko souffrir makasi kolanda kotambola na mutuka te uto ndaku ndenga zali non. Mais mesala kolelele mingi te, soki ayoki moto na Congo asengi moi quelque chose okomona ndeko wana bomi makambo ebele atiki ba facture ebele alobi non la salisa ndeko nanga Congo ezali na passe. Mais awa Félix akoti na kati ya pouvoir en tant que chef de l'État, tozana besoin pe Congo ebonga
bandeko na biso bavandi libanda ya mboka babanda pe ko recevoir ba code ezouta Congo ekosala bango pe esengo. Mais là tozomona ba individu o bazo continuer kolela na poche ya bato po amela na poche ya mutu baza na besoin te Congo etambola, Congo e marché, Congo ezala libre. Ba déboulonner système ya bato nyonso ba pierre ba miyibi o ba yibi mboka boyoka ka personne boyoka ka personne boyoka soni era bato muso bakoloba te na kati ya mboka oyo bato muso bakontribue na kokanga bato mususu bayiba biloko ya Congo bolingi toyebisa bino nini puisque toza na moto azali na motema malamu en tant que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo chef de l'État azali tata ya motema munene soki lelo ke Félix aboti motema mabe abanda kolandela bato nyonso basala bakongole mabe mais makala ekotonda mais aza quand même tata ya motema malamu mpona koloba ete non nalingi justice ezala indépendant justice esala mosala na yango mais biso awa tozali kotomboka na ba-anti-valeur na bato oyo badia lelo ya loliste oyo bazali kovivre na poche ya bato balingi komamika makambo so likambo ebimi moke bolakisi mokonzi ya mboka bolakisi yango justice na biso bolakisi yango parti UDPS. Non, UDPS akuti justice soki ezalaka UDPS moto aza na justice na maboko na ye uto mokonzi ya mboka aza na justice na maboko na ye bakokanga maître Bitenge te. Maître Bitenge aza azosouffrir na makala grand communicateur ya parti UDPS na bajuge kaka ya pamba bakangi aza na prison awa tomoni bato balobeli yango te. Mais soki ezala moto mosusu awa mais toza na bato na mboka oyo o bafinga mokonzi ya mboka n'importe qui o bakofinga bacadre na biso ya parti ya UDPS o bakofingisa Congo o bayibi bapie tro na kati ya Congo. Nani alandelaka bino? Nani alandelaka bino? Nani atalaka bino? Il faut que respecte pe justice na biso. Mais faut pas que la justice na biso. Hein? Eza du tout normal te. Lelo likambo muke bolakisa mokonzi ya mboka. Lelo likambo muke bolakisi UDPS. Non, eza normal te. Bomi tosa. So ngai naza la justice. Ezalaka muke osatake na progrès na bengisi yo. Nini? Ozoloba pe, ozoloba pamba. Soki babengi yo batalisa yo buku ya mibeko okoyeba ta kote ya kobandela te okoyeba ta te article oyo ebandeli wapi esukeli wapi okoyeba te yango wana fo kopezaka bamo oyo boza kobimisa na minoko na bino toza kosenga bino toujours que non il fallait quand même kozala na respect ya baautorité na biso noweli tshani na koyebisa yo il faut oyebaka na batwite na yo wana soki oliaka oyebi ndenge olielaka oyebi ndenge omelelaka zala respect makasi tika kosatake maloba na yo wana ozosatake wana na parti ozosatake na mokonzi ya mboka eza normal te keba na yo keba lungwa na nzela na biso makambo na bino wana oyeli tshani etali biso te etali bakongole etali parti UDPS te etali mokonzi ya mboka te tingi pululu wazwi yango en charge. Est-ce que aza mutu ya UDPS? Noel Tshani Kemba sifle kanga yo eteye yo elengisa yo Kemba tokei na Olivier Kamitatu. Olivier Kamitatu olingo yebisa biso nini? Sa yo na union sacrée. Allez, tokoka kosala union sacrée te. Utomboke kokai kotambola te. Olivier Kamitatu olingi toyebisa yo nini? Olingo prendre biso nini? Lelo soki yo olongwe na union sacrée. Yo kanisi ba ministre na bino nyonso wana. Hein?
biso bakolanda bino lisusu moto wana pouvoir bapesi poste ya ministre yo ya koyebiseke no biso tokimi na union sacrée puisque loi chani eleki tolongo na union sacrée so olongo na union sacrée okende wapi awa lamuka bozalaka lisu te boke wapi Olivier Kamitatu yo oza Kamitatu ndeko eza nini eza nini Kongo oyo eza nini eza nini mundele eza nini Kamitatu wa Kamitatu eza nini bino bolie mingi na mboka oyo so tolobika ije falandele yo Kamitatu wana sango kutonaka indisi tolobika ije Kamata Moïse Katumbi banda kosala compte bakonzo ye na mitif te bakonza moko oyo bokonza kameme mboka bokonza mboka eza nini Moïse akonza mboka awo Moïse akanga bakombata mosusu na Katanga azalaki nsima ya Kabila ntango amoni ke masumu ya Kabila eleki kilo ale adémissionne aboyi Kabila histoire ebungaka te toza bakongolais tokoyinana te la lutte continue lelo Kabila atiki politique avandi na kinga tek ye wana azokumba wewe na ye mwasi na ya kosalela tourisme kuna acheli ye baje ya lolenge nyonso bache ya asala jemba na singa akende mbango akende tingu asongi c'est tout ya biso nini na kati bolingi boyebisa biso nini Olivier Kamitatu to rappeler bino le passé puisque histoire etikala na mboka babimisaka yango ntango yo ozoloba ke ale soki loi wana eleki na parlement onire muntu moko ya UDPS nde aramene loi wana na kati ya assemblée uto mokonzi ya mboka tindi muntu moko aramene loi wana na kati ya assemblée mais nooni Tchani c'est un Congolais aza kolite bozoboya démocratie ya bato mosusu mpo na nini awa ler bino bato ya ensemble bapie bino na baposte na union sacrée yo yoki Frank Diongo atomboki boyoki bandeko bazili batomboki bato bazebele na union sacrée oyo bazwi poste te mais bavandi balobi eza tour par tour mais yo lelo so oyebisi biso bolongo na union sacrée kende soki okeyi union sacrée mpe okufi biloko na bino wana oyo bato FCC bazalaki koyebisa biso ke soki lelo mokonzi ya mboka abomi coalition tokokende na cohabitation eza wapi baaloba ndoto apambas bon soki bolongo union sacrée na minute oyo Olivier Kamitatu tokokende wapi na lamuka bozala sukuna te bocreye plateforme nini mikate botika babiloko wana loi wana eza mpona bato ebele baétranger ebele baa na mboka oyo ebele quand même soki lelo bolobi ke Moïse Katumbi aza étranger uto aza 50%. Mais Moïse asaleli biso quand même mwa makambo ebele na Congo ana confiance ebele ya bakongolais quand même mwa ndambo mais lo wana ntango bazoloba baétranger batondi awa oyo aza ata mpo na 50% te baza ebele awa mais tozo comprendre te bozotomboka bozwa badéclaration izanga mitu na makolo bolobela koto na gauche bolobela koto na droite to comprendre te Moïse Katumbi aza na confiance ya bakongolais ebele oyo ye asungi mpe mwa ndambo oyo alakisi tala quand même eza teke lo wana Tchani aza koloba ezaka mpo na Moïse Katumbi non Moïse Katumbi ata aza 50 mais quand même bakongolais ndambo bazondimela ye mais mpo na nini bolingi kodiabolize mutu kobilisa mutu mabe na miso ya bakongolais nyonso na esika Katumbi alobi ata kutu te adeklare ata eloko te yangani ya bato président ya Mazembe président ya ensemble ana misolo na ya kotinda bajoueur na Andrelek mikolo nyonso awo mikolo ateki bajoueur mingi
aziba million ekote koleka butuna ya politique siko nini bolingi bo chaye confusion na ba congolais Olivier Kamita tolo ba politicien tolo ba na yo vrai politicien yo tolo ba politicien na yo je tika ba mbriema quoi hein ezani nyango oh na ko quitter union sacrée quitter gas quitter sans quitter vende wapi na lamuka vide hein bon vous Martin Fayulu kuna lobizonga bozonga kuna so okay what FCCP et ça la réussite Kabila a tiki politique Kabila na olive bakomeka tourisme c'est tout nini lisoso boko yebisa biso botika ba biloko ba turbo ezamine to c'est la botoma ndoko yoka ba Peter Chani ba oloba Peter Chani pe azoloba yo Peter Chani so postuler candidature na yo na Kinshasa okozwa ta vo ba elezer ba juita ba ko voter ta na 10 personnes te côté le yo kaka boyi oko porter implicité na ba congolais yo Peter Chani ba vo yo ba elezer ba bimina ngo awa yo ko bimata na 10 te olingo telisa biso ke yo Peter Chani ndo lingi Moïse mais toza na bande ko lesera ba lingi Moïse ko leka na yo kutu Moïse alinga ka pe bango mingi balobaka te mais yo zoloba kaka nini yango journaliste père na bo éliminer caméra ozoloba na ozoloba justice to be ozoloba na IDPS to be ozoloba na mokonzi ya mboka soki nazala procureur alinga na interpeller yo na tuno ke nani a éliminer caméra ke baka na yo sozu carton ke baka na yo muni ndezo sala boywan on dirait ozo mone bien te okumone bien kulate vi clair ubandi ko mone bien c'est nini botika ko tumbola kabiso omoni ba memimaki baswana kate biso toza ba memimaki to memi kongo na mutu to moyi makambo ya koswana to koswana na muntu azana iloko te nitinde pesa koswana na minito bakolo mwana bakolo eloko azanini noele chani ntingu pululu mbokende liboso ba etubanja batondi awo ngai nakutana na jingari moko azoyebisanga kombo nanga mutombo komi yo za mutombo ozweli wapi wewe mpona biso mpona bani mutombo mpe bazalaka mutombo Mohamed ndeko eza nini echinyi ngovu natangi ye lisusu na carte d'électeur elekeli ngai carte d'électeur na maboko ya jingari oyebi kombe basenekale baza wana bacarte d'électeur recensement totanga bino toyeba bino totuna yo kokolokoko na yo village ere yango yo bokende na ba village bakoko na bino bayeba bino tokotuna obisika bakunda mutolo soki na hôpital nini soki nini tokoyeba boyoka ka pe soni botika baturu botika koyinisa mokonzi ya mabe na parti de presse na likambo bayebi te likambo ya loi chani azalaka moto ayi de presse te tingi pululu moto ayi de presse te baza bakongolais bapropose we eza choix na bango soki esimbi so rate tobeti maboko tocontinue komba oyo bolingi sikoyo ondiri acharnement moko boye lere bino bozosala acharnement contre IDPS moto aotomboka te acharnement contre mokonzi ya mboka moto aotomboka te o tozolongo union sacré yokanisi baministre wana basi bazolia bichopuchopu yo yebisa bango tolongo union sacré balongo na pouvoir yo zosakana yo Olivier Kamita to osakana bien moto alongo tika poste bakristian mwandu wana na minute oyo processus changé oyebisa tolongo union sacré alongo yo yebi kanda oyo muzito aza nango te akolela mikolo nyonso aluka poste amona yango te vie Fayulu alobi toyaki kotika muntu ate na mokili toyaki kotika Félix te ozomona yango sifle kanga bato nyonso ya baturu oyo bakotelemela lwa chani aza congolais ntingi aza congolais badepute nyonso baza kuna baza bacongolais oyo bamoni ke likambo wana eza malamu bakosoutenir yango oyo bamoni ke eza mabe bakotika basalisi motu te yango wana mama na ngai likambo mokolo mwa lelo nzambe apambola RDC abatela bacongolais nyonso baza libanda ya mboka oyo bazobima 5h bazongaka 20h mpona koluka eloko ya kolia ozwi eloko ya kolia na poto ere moko kanisi mpe Congo osalisi bango
bwa bato amawa boza kosunga toujours eloko to kolite nango mpona Congo Congo ekoma indépendant bato pe baza na Congo babanda kotindela bino pe bakode na libanda mboka eza te kaka bino kaka bolombi mingi pendant 50 ans il faut bande na bino bazawa na Congo babanda kosalisa bino to yaki kotika ba matata mponyo te to kotika muninga te bato mozono baza ba commerçant bango batekaka woro batekaka masango batekaka bajoueur kaka bango batebele biso totekaka nini ngai natekaka kaka mongongo na siffle ekanga bino pardon nasuki bandoki nyonso ya Congo bokamata merci na équipe technique accompagné biso mokolo mwa lelo nzambe apambola ndeko Nehemi Zamba pambola ndeko na nga Daniel na tokomi wapi tala muntu wa malonga o asimbi tokomi wapi oboyi ye na ndeko Fofana kuna mariage ya kosakana te ba moteur ya batu ya ndeko Elezer bango nde bakolamba makosa kuna bazawala na ndeko Nehemi na pesi bango mbote nde bazalaki wana ba assister molobeli ya peuple loba villageois dit ça oboyi ngai sala mokili na yo ngai nazaka na Congo natika Congo nalinga Burundi nakolinga te merci.